www.potonapoto, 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 www.potonapoto. www.potonapoto, www.potonapoto. Adasukwa yatandishemba Babunto. Adasukwa namandishemba Babunto. Adasukwa kazandishemba Babunto. Adasukwa kakandishemba Babunto. Adasukwa kundyandishemba Babunto. Adasukwa njekunsemba Babunto. Adasukwa. Mwani mwani chicho. Mani musabe sitata kunjenani, Mwani mwani chicho. Mani musabe simyama kunjenani, Mwani mwani chicho. Mani musabe sinkhaka kunjenani, Mwani mwani chicho. Mani musabe sinkhaza kunjenani, Mwani mwani chicho. Nje nje. Mwani mwani chicho. Mani shabe minu jenani. Mwani mwani chicho. Unitone mawu vansuba. Nje mwani mwani chicho. Bilo bana bakeya kudede. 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 Chimbili chishushili ndochi. Kebufunu kibili nyoko imedini liobo. Baba kuba. Nito imekonshkolobo. Kodi bakusembo. Obile longwe lingolo. Chako longo Kulo chufumino kumhudoko. Mutu mlishio. Kadicha. Mini mtambo. Wele kumbonda benilishaba, wele kumbonde benilishaba, chekunsemba. Babunto. Madasukwa chekuntumbulila. Babunto. Madasukwa chekunsemba. Babunto. Madasukwa chekuntumbulila. Babunto. Madasukwa chekunsemba. Babunto. Madasukwa, madasukwa. Chiale. Madasukwa. Banjo kumabaka mungo. Madasukwa. Kubele derengishusho ibo bondikeza. Madasukwa, madasukwa. Chelisha. Madasukwa, madasukwa. Udido kudido kungo kuduka. Madasukwa, madasukwa, madasukwa. Chiale. Madasukwa. Chia imani mani chicho. Mani shabe semini. Zakukombu zakunyonzoka bakombulaka boy. Kuba komami. Ye mama yofale zwangu ye moko hambe hamba tala banda bandali aza kunyonzoka na ye. To nasala te bolelalela sikoyo lelo nango mosala boye. Bongo ata kosala yango grâce na nsima wana asali te. Mama ye propre na kombi mpo bakomba nde. Banda kuna nesuka. Nakombi yango wana nyonso eza propre mpo nakomba nde. Pitipiti songisela ye kombo wana komba pesa ye kombo akomba banda ndenge mwasi akombaka saka saka. Bondima ya bato. Kuse kaka aza kupangusa kuse. Sala ndenge nakozila osala mosala komela. Attends, s'il te plaît. Lorsqu'on te parle, il faut en humeur moya bien. Ce sont tes parents, ok? Baza ba mina ok. Mwene voilà. C'est comme ça. Donc tu te fâches comme ça et puis facilement. Au sujet de Naosala mosala awa sikoyo bango bandima bonga Piedi, mpona eh. sani. Piedi mwana oyo piedi kofongola miso te munya meswe mwana soki akumi jeune fille akumi sweswe keba balukisa. Donc c'est comme si ozomona ndiye bakoko na yo, hein. Attention, c'est ton père et puis ta mère. Faut en maloba na yo bongisa maloba na yo. Mais yo tangi mais comment tu autant non? Je n'ai rien fait, je suis en train de parler ici. Nakozwa kombo wana ndenge Ah, okozongisa maloba. Ah. Nalingaka boye te soki bakoka bakozongisa bato. Kubetaka te kubetaka te oh, yeka. Ekomi nini yango? Allez, passe, passe comme ça. Kasi na kulbo. Passe comme ça, passe, passe comme ça. Passe. Na obandi. Eh, tu vois. Wana mwasi akodebisa mekele elembalemba to mwasi akosala nini okolakisanga fiere oleki nga na kitoko. Eh, ambe. Te ntango mosusu akokanisa ngai lokola nakomi mobamge boye te nazalaka mabe na bolenge. Tout ça c'est vous, hein. Eza yo maman ozo pese ozo entêté et puis tala siko ba réaction na ye. Amona on dirait tous tokoma ami na ye, c'est comme ça. Akosala mosala wana ata ndenge atiki kombo akobima kokoma esika oyo. Et puis Po moto akokoma eza mon essentiel te, eza mon essentiel te. Ce qui est grave là. Nakende nano epai ya Jacques. Papa s'il vous plaît yaka. Hein? Papa, OK pas nani. Jacques Sonda na Guinea. Papa soki oke pas Jacques Sonda, c'est le temps yango que peut ko expliquer mam toza nango. On a un problème très grave. Ya nini? Bobiki Adams. Et jusque là, état ya Adams eza ko s'aggraver. Ça devient plus pur et puis est-ce qu'on a zoba te tosala nini parce que kuna mpe docteur alobi il faut mwamba mbongo parce que eza forte malaria tonégligeaka malaria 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 soki ebeti mutu de vrai makasi wana forte malaria otambola te Aza koloba te. Kolobaka ya mike mike kaka ya parler kaka Pierrot. Makambo nyonso ekoma kaka bidibidi. Yango ta famille ya tata na bango na mama na bango basundola mwana kaka boye. Bongo soki azwi mbongo lelo na vie bidibidi nde akoli yango mpo ekoma maladi bidibidi aleka fiefle bidibidi aleka mokongo mpasi bidibidi aleka sika mwana eta kuna eza malamu te te tata toloba ata bino. Tukuma lokola famille tika tika. Na bato oyo bakufi bamonaka te bazala na misu te akomona te ndenge batika mwana mwana mpenza akoma kaka na sas papa mpo tozala na makambo ya kosala ebele. Maman, nga na mwana ote. Na mwana yo. Adam sa mwana ote. Aza mwana na ngai par alliance. Par alliance ça signifie quoi? Mais c'est déjà et toi déjà ban ban Mwana moninga ya bidi bidi. Nakosalela ye motema malamu mais soki sika ndenge oyei bo eza te. Naloba te. Bongo biso ezali papa yo bamamba oke papa na biso ayebi banzela na ye. Chef Silva yaki Malamu. numero 1 ya banque ya biaki ya kipese wana. Kasi yango ba Alobela nga ata 150. Bino na kombo ya lolongo. Kaka soki ayebi bato bayei. Alunga wana. Ayebi bato bayei akei na lolongo. Eh kasi bazwa bango sikoyo mwana beli basani. Papa, moi pas mabe te na sens que ntango okende mpe kosenga fo ba stratégie te kosenga bamonaka ke oyeka mopa moye wa pauvreté à l'époque ozwi mono sa famille olatisi kuna e te ya mamu ya te omoni boye likambo ya mwana ndeko wana napesi yo napesi na ngai yo na nzemi nzimi na nga osenga mais ya ndenge moko teke nde mama olobi mpo nga mpe nayoki na basango na boye na nga koloba mpo kana eboma na moto. Pierrot loba na glace abongisa sani oyo ya madesu atia fufu na kibakulu. Soki otina mpo na mwana oyo nazoma mo biloko awa nakonango no po matoi oyo ekangami ye mpo moto ayokaka te na mokili oyo aza te ye lola ye ayokaka te oyo ekoyokisa ye nakofongola matoi. Obeta te nalobi azwa biloko amema na lopitalo moninga ali. Kende nga nakozela yo. Mpo na damis eh, atuka longwa wana. Nakozila yo. Kowumela te mpo kuna ekomi makambo ya bakisi. Eh, ozalaka boye oso ozwi mbongo oluki esika ya kovanda na telasi lokola yo omelaka masanga mingi. No, no bali bini. Eh, oza na ba no bali bini te na mela banda komela bongo nakenda koluka. Naluka nga naza monganga. Yo olotaka makambo, makambo osalaka mosusu ezalaka ntina te. Bonjour. Wana JDM commercial. Ah, ye moko JDM Mukoko. Ah, merci papa. Nayuki sango na bino puisque ndeko na nga moko azalaka na Angola hein? Nde moto ayebisi nga makambo ya maison na bino JDM commercial. Eh, il fallait que soki biloko moko boye bayaki kosomba kuna batindelaki ngai ekokaki te lokoki kosala remboursement te. Guy Boko Polo kuda erataka te ye moto ntango azalaki na Angola ye moto asombaki yango. Merci papa Lukula aza ozonga nakoyibisa ye azonga na yango. Merci papa Lukula apesaki nga carte ne bino JDM Mukoko yango moni nga moko nasali bino checking. Bongo patron na mona aposa la grasa. Alongba kuna. Sia. Tika biloko pa pa. Non, mama molulu, omoni mama moluka. Papa. Eloko eza ya bato. Papa tala pantalon. Tala pantalon na yo kuta Jino azokata pantalon na ngai. Ebongo ngai nayebaki eza ya yo te. Ah, Jino. Eloko nzambe na akati yango deja akati deja okati deja Jino bongo okati yango nanu mpo na nini? Serge. Ah! Nzambe na ngai. Nayebi te eloko oyo bino Oh, degré. lozo kolinga lokoma lokrede ngai. Nakamata crise cardiaque nga nakufa to nga nakamata hypertension hypertendu beta ngai nga nakufa mpo bino lusibela. Naza kofanda na bino bana mibali bato oyo ngai nazotielaka motema bino mibali ya basi nabengana bango bakende esika bakoki kokende bayeba mama leki na bango na batata mosi. Sikoyo bino bana oyo ngai natikali luzobetisa elamba ya moninga tikoma niveau ya kosala boye oko nabenga yo nani? Soks lemo. Jino lelo papa donc Jino lelo pena. Soki yongo. Soka okatanga kingo. Papa ata yo moko ngai na lingala yo kata elo na nga te. Yo kata elo na nga te. Jino pena lelo pena. Na nzoto te loba. Salaka ndenge omoni wana. Loba munoko. Salaka ndenge omoni wana. Papa omona. Papa yo omona. Jino ngai nakoma lokola leki na ye. Jino lelo oboma ngai. Papa lelo Jino aboma ngai. Oba Jino lelo osanga fo. Lelo osanga na nzoto te papa aza. Lokola eleki na ye. Ezali mpona buzoba na yo. Kibuyaya ezalaka te epai na yo mpe yaya. Papa opesi nga Jino oyo papa ni papa papa bato ya ndeku na yo. Omatina niveau ya kosala yango. Bonga ngai nazoyiba ndenge nini bino? Bino Mokolo. Yo, bima! Jino! Bima! Eloko Yo! Yo! Tala! Bima! Bima libanda! Bima libanda! Mokolo nango oya. Moto Mokolo nango kolo ko ya ngai te za ko. Balusi banzela lubima. Yo bebisa elo na Yo zali ndoki. Lelo oyo oboma ngai Jino. Ajeje. Yo zali ajani yewere yo. Kolo nango azoya. Mpo na lobe na lobe pene lemba. Na lobe na lobe pene lembi. Kolo nango lelo azoya. Biloko na yo ya jaune otia okanisi. Papa nini yango papa nini yango papa ah nini yango Atelemeli ngai. Ah natelemi te na Meka na tata te. Makubongo eza. Jino tokosangela papa tosangela ye. Styling, pinch, eza mais tu manques mais pinch, on a Arnaud Mouchebe, pinch, mais tu manques de pognon. Alors pognon comme business, business class. Ozo étudier morale. Tokende wapi? Toi tu es mon frère. Nazo me monter nous sommes pas camarades, je sais pas comment un camarade tout ça na branché parce que je sais que toi tu es un ami à moi. Avantage de yo et avantage nanga, tu comprends? Yo zala calme. Na lobelo oti. Yo zala na sur na solo surprise. Vanda. Ah Pierrot. Oh ba époque ya ba lettre d'amour. Evoli, ma petite drague. Plus jamais, c'est fini. On va lettre te, donc non. Eza pe bamba bien. Oh oh. Bamba bien. Yo banaka yo mama même mama boy. Ah, tu vois l'observa pas pas quand même surprise hein. Yo zo yebisa ngo bongo yo moko. Moi j'aimais, moi j'aimais. Tu aimais mais moi j'approchais les filles. Merci, mais moi aussi hein, moi aussi mais petit à petit. Ah, la Pierrot. Ah, c'est comme ça, c'est comme ça on vit hein. Yaya, basi ata mo eloko moko yango. Sala nini tika. Basi mo eloko. Ah, esili te non. Pierrot, esili te. Pierrot. Esila. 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 Mami, ami. Dallas. Toronto. Bonjour. Non, bonjour maman. Ok. Madame, Sadam. Ouais. Madame, ça va? Ah oui, si, attends. Miami. Ok. Bonjour. Prenez place, prenez place, prenez place. Prenez place, prenez place, s'il vous plaît. Prenez place. Maman, prenez place. Fallez-moi ça. Non, non, ça va. Je peux être là au milieu? Ok, comme ça. Ok, c'est bien. Ici, c'est bon? Oui, oui, ça va. Ça va. Enfin, bolimbisi ba maman parce que moi, mais tu mets ça déjà à la base. Mais ça, tu vas d'accord avec donc on a avec mes amis. Okay. C'est par là on a ngai pe to vendre kaka wa Adams. Serre propre. Pognon. États-Unis, Dallas, Toronto, New Jersey, New York, tout na kati. Serre tala propre. Tala lokasuni. Nabi hein. Akopera moni maso Christian Yaba. Christian Yaba, pourquoi Christian Yaba bandal? Ah ouais, oyo azaka bureau kota Fally. Bato na ye nyonso. Nga nayeba ye mpona Christian Yaba. Donc na ngai bomona sœur, bomona sœur quoi. Nayebi te nde soki maman. Ye Sylvie. Ok, maman Sylvie a chanté. Hein. Sylvie, ye Pierrot. Hein. Ok, donc pire petit ya sœur na ye, donc sœur maman na magnétisme nga sikoyo na nsima, donc yo natambola ba beau garçon, Adams. Un beau gars. A chanté. C'est. Solos. Adams. Monsieur, tu veux jouer avec moi? Je fais quoi? Monsieur, tu veux jouer avec moi? Je fais quoi? Mais miss nozo fina fina nga wa moi like ton ton on a na mona ote. Kabibisa ambiance hey. Tokona ensemble. Ah, OK. Yebisa ngai nga ba jete. Qu'est-ce que je fais? Nga na ete. Sylvie, ambiance obeba mwana na ngai. Eh, nga na mwana. Miso ebeba. Misu. Natie comme si tu as un ça. problème de yeux, va voir un ophtalmologue, monsieur. Sylvie. Tu as compris? Miami, en tout cas, hein, je suis désolé. Hein. Ce sont des gamins, ces enfants ici. Bako sakana nga te. Oya fina nga misu. Ya yebinga. Eh, nga saba ya mikele okola ye te. Eh, qu'est-ce qu'on ouais? Nakei tikala kobuka mboya buzoba ezanga ntina wana. Nabi, eux, qui orgueilleuse. On peut t'orgueilleuse. Non, moi, j'aime pas comme ça. Je n'ai rien fait. Il y a eu liste, c'est un problème. Il y a eu liste à droite, c'est un problème. J'étais comme ça, à mon avis. Non, non, non. Camarade na ngai. Ok, pardon. Hein, to gâcher soirée te vraiment. Et puis, Rosa camarade, notez, il y a ah, moi, muketi. Ah, moi, petit garçon, il y a moi, muketi. Il y a moi, Pierrot. Ah, tenebi kilo serre ya l'art. Il y a ça la l'art tele lo serre. Nga nebi serre. Ah, nga tiki bino pardon. Nga nga na boye tele biso attention. Mais toke na la jeune des la phone singa singa pas. Ah non, eleka nango très bien. C'est bon. Akoloba nanga boye te, akoloba boye te. Nga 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 koka boye te. Franchement, je dis. Sois calme, Pierrot. Ah. Madame Georges, En tout cas, mais oh excusez ndeko na nga vraiment moni soki omoni eloko boye esalami trouve normal hein, eza bon, eza ambiance à table hein, ambiance à table mais problème ya te Yango normal. Omela oyo? biso kaka oyo hein. Te. hein. Omela ba liqueur. Osala bien. wana nde ezala cher Ah, bon cher nde elobi lipa na nga okobeta moi bongo balike wana nakobeta ngo 4 bora oyo ese elo te ngai elobela ngai elo te biloko wana eza biloko ya mike epa na ngai. Mais yo ya na poni wana moni Tokoki kose déplacer hein. tokende mpena azaka na mbongo te tovanda kaka awa Yo oza no calme, Pierrot asolola na yo te. Mais nga poche eza molai te tokofanda na biso parce que Makambo ya mbongo. epa mama Anifa awa na terrasse Maluva nakodefa nde nalingi nakofuta mpe ndenge nalingi oyo eza ya biso bana 8 décembre donc basalela biso eloko na biso kande ozomona bakomi wana terrasse Maluva mare Anifa kutu apart na kutu kisere oyo toza nango na ye mpo toyebani nde na mobali nde papa Dido papa Dido PV na biso ba association makambo ya quartier banda bango basimbi bandala na 8 décembre wana mpe bango basimbi alors nakosala nango nyonso nde oza boye soki esili boye so na bi mama Anifa mibale ye so kuna tokende wana balikere wana mbongo eza te Makambo ya mbongo mpena kose déranger nango te. Tokoki ville te, tokoki ville. Ah, tovanda ata place moko ya malamu. Ville eza na Ya problème fraîcheur, te. bien. Nayebi mbongo kokipe te nga moko. Ah. Mais Pierrot asolola na yo te na otuna. Non, kasi nasisa te Eza calme. Ça va. lolendo mobali kaka kolanda te biso to topesa bote me mbongo nde mokie Eh, yo ozala noka calme. me naomona lokola Sarah Shikita ya Chicago hein. Dernièrement azalaka na Kini awa babengaka ye le don béni ya Chicago Sarah Shikita naona Giseline Nzila mwasi kitoko na bango. LDC. Eh? Nani o? Eloko makasi. Eh, semeki. Boni. Bien. Kenzengele. Ewa. Eh, seme ndenge nini ko? Eh, bien ko eh, mwasi na ngai. Eh, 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 eh. Ofonga lisusu eh. Eh, semeki. Yo mpena bandokenda tika na naloba na ntendeni maamba. Eh, aza bien. Ofungwami lisusu. Ah, bongo ata yo motala. Elongi eza kozonga kaka mwana moke mokomi okolisi bana. Kasi bino nde bokoso ntango nabalaki ntango wana nazalaki olinga te nabima. Mais sikoyo ntango déjà ke natikali boye, il faut nangala lisusu semi. Nga naza kosala tu amba kuma lokola yo. Yo tiaka nini? Kimia ka semi. Eh. Eh, semi. Atika nano. Eh, tika nano. Shungo eh. Mama. Yaka nano na kiti. Yaka ba kiti awa. Oyebi kete na omoni na omoni neti ndoto ko. Eh, Shungwe. Papa Kale. Eh. Yo mpenza oza kozwa nzutu ya mame. Eh? Moyen te boni. Oza bien. Eh. Eh, Shungwe. Boni koma? Bien seme. Mama, ofataka shilo kutao. Yango eza ya moto na ebeli te seme. Eh. Eh. Oh. Eh, papa kala oyi nga mpe na obima. Eh. Boni ba Pierrot. Eh, baza bien. Na Grace baza bien. Ah. Grace nde mwana teti Pierre bobete. Ah, ezaka bomwana kaka. Ezaka eloko kaka ya koyebiki. Eh, Adam sikuta aza ndako mama. Mais benga ye kasi ata papa. Adam c'est bima papa azala papa nga abimi ti eh, tomonana ti naomela te awa ah, oke bongo ti lobi eh? Papa boy osali biso surprise eh? Eh, nzo nabandaki koleka nalobi wana naya kotala mwasi na ngai na bana naleka Oyoki makambo na Pierrot kuna nde balobi ndeko no Pierrot. Musala ekobeta beta ka grâce kuna. Pierrot otika te makambo papa. Yo fo ozalaka wana ya mwa mwasi ya na olobela ye. Pe yayokaka te. Papa omela nini? Ngai mikolo oyo naza komela franc congolais. Eh, naza suki. Yoka oya. Yoka bilo ya. Naza komela franc congolais mikolo oyo. La fois passée tozalaki na Pierrot ayebisi nga Giseline Nzila. Azali awa auti Allemagne. Eh. Eh. Nayebi te so bokutani deja. Oh, kati ngai nakutanaki kaka na commandant Lola Switzerland na Jeffar. Ah. Oyo ya Londres ici. Oyo batikali. Ok. Papa ngai naobongisaka nga bilamba na kati ya chambre. Eh. Ngai naza kosolola na mama. Madesu mpe eza na moto. Eh, nakozela yango te. Ah. Adam, sibongisela mpe mapapa wana eza na se, otya yango place wana. Ok, merci. Boyokanaka na bino bien na bana. Mais baza bana batikala na bango siko bango nde neti Adams akoma lokola neti mobali na nga o wana ya mwasi siko akoma lokola neti camarade na nga nazanga na bango bien ba bana na ngai. Eh, kutu mikolo nazolinga ata nalinga chance mpe ka ndongo ye mpo nazalaki na posa ke grâce mpe mikolo aya na ata ya kovanda na ata ah. ah, kati ye moto asalisaka mama koya te aya kopema te aya kopema na mpo kuna olobi ke eloba soki aye na tunga azongi na puka mpo na mokolo moko libela eh, semeki baza bana bamesanaka ah. omoni ke soki bazomesana na badams na bana eza bien aza yayeye kwano bon bozwa pierre pierre moto ya mobulu wana ya solo adams kuta alobaka te ntango ayawa abandi komona lisusu adams Ah, te ezaka mokuse yo biloko ngo olobaki ozolamba courant faible ta yo moyeba courant kini ezala noka ba faible nase deja une heure soki nakende na nga e boso oyo se inalite ndako na Pierrot aza te ofandi kaka boye na sanuye baya na banda kobenga ye nazoya nakomi awa na soki nini kosoloka Pierrot aza te yo kovandaki na Ouais, petit na nga mais yo moto yango mpo ozolamba bacable bafoulard bachapeau ye biteke ngai na riana na kongo Petit na ngai boma boma. Ya na boso na ndako uta le Seigneur. Stema ibani. En plus ya dam tanga no na tuna. Bokolo no nde ni na Pierrot. Tutu okola nde na Pierrot. Ka nde tokola kaka boye, ka nde ngwana pe kaka ti yo lingi tokola nde ni. Eh ya dam. Ye Pierrot a brutal donc nga kuna ndako na lengi na. Non arrête. Kangela gangela. Grâce. De quoi tu parles? Pierrot kende ozala brutal nayo pendant que azo azozongisa na nzela soki amoni ba erreur alingi erreur ezala pa na te yo yo ozobake Pierrot aza brutal. Mais yo bozongisa nga na nzela mpo nyo ozala brutal. Mais mutu na mutu aza na ndenge na ye asalaka makambo moi je suis pas Pierrot. Pierrot aza nga te ye azomema yo na ndenge ye amemaka makambo. Ande tando. Tu dois te taire soki azoloba na yo, ok? Ok. Ah, il faut kozalaka na yaya bien hein? Yanga nde baspe. Nga tokama kutu nauti palais ti na ye apena balaba papa kai. Papa. Papa. Ebouti avant. Ah. Nauti kosekana kaka mwa baparcours boni mwa moko ya ye te. Eh papa. Miniti oyo nde. Ah. Naza na change na yo te ya solo. Papa eh? Eh? Nayokaki mama na ntongo nakosola na Merveille Mabika oyo ya Londres. Puis atunaki yo, nayebi te soki abengaki yo ayebisaka aza na nouvelle mwa kitoko mpo na yo. Ah. Mama na bino mpe eza na masolo e. Yango na bino so boza bakopi na bino bosalaka kaka bino na bino. Kasi batikila ngai na sai me esukaka libanda libanda kati tokumaka te bosolola bino balandaka bino te boni Pierre bokutani te. Pierre na bana yene nazozela banda yebisa yanga akomi awa na Chibango. Kula sali boye porte ya kotindika tukutia mesa sikoyo. Yoki papa alobi batikela ye bakola na yo so nataleli oyo na olia te nga mona kota kuna komsa na miso. Ebi kolamba bien. Tala yo. Lumumba polebolesha Fataki Mbala Victor Aristote Taki ba forme ah, eh, eh, eh. Biomba Boutique ah. Bonjour. Namemi chéri na ngai ota bilamba eh, bilamba wa garçon. Adam zala zipona bilamba. Bonjour. Zana mwa ndako, tala biloko na accompagner awa. Bilamba yango ya mibali, ba veste, ba veste homme. Oh, taille combien eza kitoko bien. Ça va pas te taille. Chérie, nazwi oyo eza na posa veste ya pembe. Mais oyo mpe eza bien. Eza ya demi Dakar. Ba veste ya mikolo akolata nde kaka alati jean wana. Ah, demi Dakar, eza bien hein? Taille combien? Oyo mpe kaka taille no 54. Ok. Comme ça nazwi mibale. Ozinga deux vestes. Wana veste ah, Versace. Koloba te pardon, nazwa oyo misato pardon. Eh! Versace kitoko. Namona opa nani? Namona opa nani? Namona opa nani? Namona opa nani? Peut-être namona ngo mpe pa pa echo asoni echo. Vie chomo. Namona Ye balataka kaka. Alataka wa eh? Alataka wa. Ça rend bien. Hein? Ça rend bien. Kitisela oyo. Oyo ya taille. Eza taille na yo. Na ba rivage eto ekoti neti rose oyo. Esala mpe bien. Ba rivage ya bien boye. Faut obenga nga. Nga nabenga yo. Namoni robe moko mosusu ya nsima moke. C'est joli, hein? Eza bien. Osalela mpe papa ba jean, ba jeans homme. Ba rivage ya ba jean mpe ezali. Madame Seo tala ba jean. C'est bon? Tia oyo. Ça va quand même. Ekoki. Ça va. C'est parti. Opesanga plaisir moko na vie na ngai nakotikala kobosana te. Parce que na vie na ngai ko wana vérité nazo biso eza entre nous na beti na ngai lisolo te. Na vie na ngai nakanaka te ke nakokota boutique ya Bioma parce que toyokaka yango na sango boutique ekenda sango mais mpona kokota yango boye ezaka mpona bolingo oyo oza nango na yo eloko otinga mais eloko ekamwisi nga eza nini? Biloko nyonso tozwi ba veste oyo nyonso eza na kati wana mais na mbongo bakomi awa tobanga yango kaka pamba aza na prix moko. Boutique ya Biyomba nga nakota yango banda kala, bato bayoka yango kaka na sango yoka Biyomba, soki oyoki Biyomba oyoka za cher eleki, bato nyonso bakotaka yo. Nga nasombeli oyo eza yango mpo na sentiment te, oyo toyebanaka te, olata nasombaki yango. Chérie, nasepeli na promete oza fidélité. Je t'aime chérie. Nalingi ozala propre, ede otambola ngana ozala propre olataka. Chérie nake bwaka makuba oyo. Nake bwaka makuba oyo ozaka fin. Simeon. Ezali na ndenge ya mabe te parce que ezali ke kosala ngai condamnation. Ye azali kaka ndeko. Ata abotamaki na mama mosusu, balance ya ndenge aza bouillie. Azali kaka na ndeko Neo, ndeko ye Serge, ndeko ya baleki na yo ye basi oyo bakenda bakonzi. Nazolanda. Esika azalaki kofanda lopango wana bateki yango parce que azalaki kofanda na maboko ya camarade ya mama na ye, mama na ye, camarade ya mama na ye Renate, hein? Renate Ngombo ateki lopango na ye, azongi na ye poto lokola ye azalaka na ye na poto. Mwana na nga kokutelengana te, azali makila na ngai. Et c'est pour cela nalingaki lozala ensemble. Natali ke bino lokoli pe lozofandaka bino moko mibali, mwasi pe azali te. Avant tout nayebisi tata kulutu na bino Guylain Simao, mwasi na ye asali nga reproche ma Nadine Simao simeki ezalaka te mpe azali mwana mwasi kotika ye afanda na maboko ye bato ndenge nini yo se fofanda na ye esika moko na tali balance ke azali mwana na ngai azofanda na bino ensemble. Papa, sikoyo ngai naza na étonné ya kokolisa okolisi grande fille boye sans que biso toyeba ye, yo surprendre biso na ntango ta da age akomi deya mokolo. Et pourquoi pas kala wana ozwaka temps ya koyebisa biso même pas ya koannonce biso ke oza na fille moko boye azalaka quelque part, oyo surprendre biso na minute oyo. Omoni boza bana, ntango nazalaki kovivre na mama na bino, nazalaki na vie na mama na bino, nazalaki na mwasi mosusu mopanzi. Alors ntango mama na ye yaya kokamata mosika ezimi, nayebisi ndeko na ngai mwasi Belinda Betoko Dona, tata mwasi na bino, ayebi te lokola semiaki aza mpo mama na bino azalaki moto ya age, mais age mais tension ezalaki kotungisa ye. Tata mwasi na bino alobi ke soki oyebisi simeki lokola azalaka moto ya tension, moto stoma ekosala ke akokufa pamba, okozanga ye koyebisa ye te bomba ndenge na bomba. Tata mwasi na bino Belinda Petoko Dona ya Brésilien, ye moto apesaki conseil wana. Valence. Oui papa. Oyo bandeko na yo ntango ozalaki kofanda na lopango ye bato ya Renate Ngombo chocolat au lait pour tes jambes fumées lokola ye azongi na ye poto mwayo telingana ezali te. Serge ndenge nalobaki nini na presentaki liboso Serge na ya yini yoki ya leki na nga eh, ya azali. Oui papa, je sais pas, non comprendre te. C'est qui d'abord? Sinon c'est qui? Oui. Je sais pas papa, sinon c'est qui? Oui, moi oui. Oui, comment Je sais pas, papa. Ah? Moi, c'est Simeon. Simeon nde ye ya ya. Nga Simeon. Nga nde Gino. Enchanté, merci. Ah? Ndenge babengaka ye Papa, je sais pas. Hein? Ok, papa, Abi a chanté. To comprendre. Ba mosusu yo faut super expliquer biso. Moi te ezobenda. Simeon. Papa. Kutanga eza malamu. Ntango nazotangisa bino lodingaki kodenga kalasi te. Mbongo pane ye nabuaka te azali na bagage. Aza lokuda bino te baburiki ya pamba pamba. To comprendre esili. Omokitisa biso liboso na. Couple fenêtre. Nga na buta. Quelle fenêtre? Hein? Couple fenêtre bokota na nini? Pardon? Couple. Papa. Afin na sorti moke. Moni ndenge na bandi kolakisa bino bandeko na bino moko moko boye na banzela na ngai natambola koyiba te mokolo mosusu komona namemeli bino lisusu ndeko mosusu Fabrice Zododo mapipa ye mokolo mosusu komona mpe ndeko mosusu ngai nasaka na ngai ntango nazalaki kozwa bamama na bino toyambi deja ngai afin na sorti moke. Tira ye mai ya kosukula eh? Hein? Zino. Bisabola na ngai bikokoma na tata soki akondima soki akondima te o Nzambe o. Chérie, ça va? Ya bien. Ça va? Ça va bien. Et puis ok. Mais nazoyopa na yo. Oh. Nazoyopa na yo. Obenga nga te poignet puis on se connaît qui prière. Tu pars à l'église? Oui. Et ça tombe bien parce que nalali mpe leo nazolota babimeli nga epa deux personnes mais bayaki na ati mwindu mwindu hein. Déjà ebangisaki nga eza ba mauvais signe. Ça tombe bien, on peut aller ensemble na côté église. Oh, et Pierrot. Depuis quand? Nake na église na prière te, nasambelaka te. Oh, mais te kosambelaka. Je prie. Ah bon? Oui. On peut aller. Oui, mais est-ce que vous avez la Bible te tosambeli? Nga naka na Bible moko. Même à l'église, exemple, hein, pour le psaume 55. Je sais, d'ailleurs, ma Bible, on peut lire ensemble. Non, non, après Matthieu. Matthieu, non, non, pas Matthieu. Non, non, ça c'est pas psaume. Psaume combien? Non, après, non, passe comme ça. Non, psaume. Oui. Après, ici. Ah, c'est ça, psaume. Psaume combien? Psaume 2. Très bien habillé, hein. Merci beaucoup, mon grand frère. Voilà le verset que je trouve. Au chef des chantres, psaume de David. Éternel, le roi se réjouit de ta protection puissante. Donc, je dois aussi me protéger. Oh. Ok, l'église. Ok, d'accord, ça ne me dérange pas. Ok, allons-y. Très bien habillé. Non, franchement, très bien habillé. Merci. Oh là là. Déborah. Pierrot. Bina. Aleki. Abina nde, lakisa nga nazobina. Lakisa ngai. Oyebi niki ntango na tai na ntango rape ntango osant eya tika niki likolo eya aboma nga na elenge mpoza olimwa nakoma kaka na etage mikote niki aza okoma ngo lelo tolobi. Bonjour. Non, tu peux continuer, tu peux continuer. Bonjour, mon frère. On est dans un gîte ou comment? Hein? Ba vrai sens wana ya bomoto, ya bomwasi, ya bomwana. Ezokende bino wapi? Bozosala ndenge mpo bokoma kovivre boye. Hein? Éducation oyo neti ngai, ndenge na se comportaka, ngai mwana mobali bakoyeba ngai, fumeur de chanvre peut-être. Mais je me comporte comme étant une personne. Ça fait combien de jours ezokende classe te? Nakenda. Wana ongosala nanga aventure? Nakenda. Toi tu parles à l'école toi? Nakenda. Moi je te parle, je lakisa mosapi mpanzi. Nga naloba na yo nanu. Ça fait combien de jours ozokende classe te? Kende obala yaya ti. Okende nanu classe te. Toi tu fais semblant. Hein? Mais bosala effort bocomprendre te. Botala âge tokomi nango. Botala place tozokende. Vie tozomene na ndako bino bomona yango normal. Alors bino bozala so bokoma baporte mosusu ya malédiction na ndako oyo. Vie oyo tozomene oyo tokokoma ovanda lokola banyama lokola nyoka botaka nyoka soki aboti awa atiki bana akebota kuna atiki bana serpent nini bolingi botya na ndako oyo. Démon nini bino bolingi bokotisa na ndako oyo. Bozo se comporter ndenge fallait bo se comporter te. Amour wana ezalaki nanu ngai nazalaki grand frère na bino, mais nazalaki koma lokola camarade na bino, bovandaka na ngai, tozobeta masolo, tozo se comprendre. Bokomisi nga mosika, bo éloigner nga, bo expulser ngai mpo na démon moko boye oyo bino bo recevoir. Hein? E Nzambe wana toande kosambela, Nzambe wana totie ye wapi? Moni na nyonso tosala, soki Nzambe aza le devant te, eloko ekende te. Bonne marche ekozala te soki totie Nzambe le devant te. E makambo ya baklasse, makambo nyonso tobeta ya vie sociale nyonso, soki kaka tomeki koassocie Nzambe te, mes chères sœurs, tosala eloko te. Soki bozo comprendre te. Kolela l'amour eza symptôme ya affection, kasi excès nango ekomaka préjudiciable. Atako motema oyo ezokala mbeli ya déception, kasi ezalaka toujours na posanga ya bolingo. Kozela te nakufa bongo ya osala semblant kolela liboso ya tombo na ngai. Kozela te. Osalile. Oh. Ah, Fabrikas te. Naolele mabe ya obeta. Ah, mwa mobali wana. Obeta na biso. Oyebi babenga nani? Nani? Nzambe. Kasi Nzambe, cette fois-ci Nzambe akoyembela moto. Nzambe akoyembela moto. Boni sasa? Yango bukani bukani boye nini? Otoki, obukani, eza nini? Fufu moko nauti kolia wa ondima te. Ah, nauti na pale kuna ti. Nauti na pale kuna bayebisi nga oza awa. Yango moi na ye awa ti. Oyebi te tona de pale. Kuna pale ape pale. De pale. Soki nga kuna na te na oseke na zawa. Donc soki kuna oza te awa ape pale. Fufu moko na laa na ye biso. Ya shungu eh. Ya shungu. Bo Adam saki ape. Abima ya nzela nzela eso akia bongo mwana pe. Shungu. Ah, Pierrot nini o? Fufu tondi. Ah. Eh. Grande sœur. Ozalaki awa? Eh, nakoti nayaka nazwa mwa mobali oyo tosala mwa tour moko boye. Alia. Nga kuna oya na ide kutu ntango mosusu nakokuta ata parti movide tout ozwi badi nyonso ozosisi omoni ye grande sœur ye nde aza te ndenge omoni wana la mosusu omoni alebi boye ata courage ya kotelema ali ata ba 10 10 ya moke te. Yaya beta show toleka. Omemi ye wapi? Tobetaka bongo atour moko towana ata moko toye tosala na yo. Nani kenge akosola mpo kolia ye. Nguma te. Fo alongola poso. Fo alongola poso. Ndenge aza. Tabia. Sala noki. Tala. Wali. Ouais. Yena za ko. Esu polo kwanto. Ok, betie. Na oya. Oh, edi pona. Tombela biso. Ya kama ma seconde soso. Ya sho. Eh moya. Ok, nazo na mupepe. Sawa. Nalingi naloba na ntina libala kilwemba mingi tokomonaka akolingaka mobali soki amoni ye na mosolo. Blandine Irmelia Bamanika, Kevin Bamanika. Ebele ya mbasi batuli na Kinsasa bazanga mabala. Delphine Bamitunaka te mpona nini batikala bongo. Azize Maku Mathieu Mateus Kolombo. Kwa Nzambe bakendeke ntongo pokwa. Mimi Tongo. Ozoyela kofongwani. Esanga mobali nga nafanda na ye. Otusi nga te, yo bakanda na Lekisanga na oko na bakana nga aza yango na rate makambo ya bien boye. Longa na nzela. Zana, okoki kozala audace ya koloba. Bino na kiba bino te boza batalaka ya ndako oyo. Donc ofandi na bino bapote mpe kokaka TV simple obebiki bashita Congo ezali. Etikala makelele, kotikala makelele. Po tozala biloba Nzambe na ngai. Makambo kutu euti esimbi te. TV, TV, TV ndenge. Ebeba. Ezo soma elongo na ndako mpo ebeba. Oyo ezo sepela wana. Eh? Vedette, tena ozwa yo. O bilobele. Yo bima kiti osepela ti. Osepela ozwi mbongo ayo beta biso sola TV TV. Na ba mpiaka nta kozwanga mabe heure. Mona biloko nzoto boyebi osala te ngai kutu photocopie na ose retrouver. Oyeba mpe kozala photocopie. Ya nini? Tala. Ngai nde eza wa, nazonga na ndako. Nini? Nazonga ndako ya. Ndako nini? Ba mpiako. Ya kutwa pamba eloko te. Obi na mokuse. Nayebisa koza mwana ndako oyo ebongi na yo te. Tala, après tout, eh, ozonga ndako, ozonga ndako te ntango okoti déjà awa, les oiseaux de même malfaiteurs. Bosala misala. Mama, basali wana elala libanda. Tour na yo. Kotala nga lokola kicibongiana te bokomema. Wana liboma. Na comprendre que lelo wana liboma. Avant mizongela ndako, ndako osalaka lelo. Non ça te, na bakana na nango. Nazwi eloko te, dollar a faux. Bozomeka boye. Oza na eloko ya mokonzi oyo bosela te tala. Adasukwa, Yatandi Shemba, Babunto, Adasukwa, Namandi Shemba, Babunto, Adasukwa, Kazandi Shemba, Babunto, Adasukwa, Kakandi Shemba, Babunto, Adasukwa, Kundiandu Shemba, Babunto, Adasukwa, Jekunsemba, Babunto, Adasukwa. Mwani mwani chicho. Manu masabi sitata kunjenani. Mwani mwani chicho. Manu masabi simyama kunjenani. Mwani mwani chicho. Manu masabi sinkhaka kunjenani. Mwani mwani chicho. Manu masabi sinkhaza kunjenani. Mwani mwani chicho. Nje. Nje mwani mwani chicho. Mani shabi siminu jenani. Mwani mwani chicho. Unitone mawu vansuba. Nje mwani mwani chicho. Bila bana bakeya kudede. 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 Chimbili chishushi ni ndochi. Kebufuni kibili nyoko imedini liobo.